Tondima ba eglise ndeni boye. Eh, moto akufeli. Bozofinga ye mpo azolela mama na ye asali bino nini? Azalaka nde moto mabe tosi toyeba. Bon asali nini sikoyo so azolela mama na ye? Epi botika video bosangisi kaka na Fally mpo bocree kaka ba problème. Mpo na nini congolais boye bozanga eloko osala na poto otika botika bafamille na bino baosouffrir awa botindela bango ata 1 euro te mwa makasi kaka na telefone na kifuafa ti oza nango kuna mpo na osalaka bavideo mpo na osangisa mpo na ocree baproblème n'importe quoi botika yalela mama na ye oyo ofinga Koffi Olomide oyo ezala moto oyo otyango na chaîne ofinga chaîne na yo botika Koffi alela mama mi pardon na yo osenga bino vraiment pardon moto nyonso aclashe sur Koffi Olomide na otya matanga pa na ofinga na ofinga makasi na otala nsima te na ozela bino na façon nyonso moto nyonso ofinga Koffi Olomide na ofinga ezala prêtre na ofinga yo na ofinga mama na yo na ofinga tata na yo na botika yalela mama na ye botika yalela mama na ye botika boyebi mpasi ya kokufela te bino bato nyonso bozosala makambo wana boyebi douleur ya kokufela te botika yalela mama na ye qu'est-ce que vous voulez pourquoi vous moquez de lui asali bino nini aolela mama na ye pourquoi bokomosala bavideo bosangisaka ti na président Fally botika biloko bosala eza mabe en tout cas oyo mpe napesi eza avertissement oyo akoose na chaîne na ye kotia eloko moko oyo econtredit Koffi Olomide ah aoyeba sikoyo bakufeli ti oyo tolinga te tosala boye te botika yalela mama na ye asengi ti mbongo acercueil epa motu asengi mbongo drap asengi mbongo couverture eloko nini yango bose moke na ye alela na ye te alela mama na ye te akanga motema mpo na bino abimisa mai ya miso te mpo na olela mama na ye e bino bato bobota ye so boyeba eza mpo na mama wana mpo abotaka ye eloko nini boye wana eza avertissement oyo aose otie eloko mwa mabe na chaîne na ye na oyeba ye na chaîne na ye. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Bonjour, bonsoir, chers amis internautes. Ça dépend de l'heure. Oyo bokolanda ya bino Manike de John Mage, autrement dit Kipanvita. Eh, balobi mwana ya ba mama, babi ye moko mama. En tout cas, une minute de silence pour maman Mi. Merci beaucoup à tout le monde. C'était une minute de silence pour maman Mi, c'est notre maman. So bomoni nga lelo na fandi awa pona osala émission oyo. Ezali pona batu oyo bosolo ba bilobela. Eza pona bato bosala ba vidéo ya salité. Ba mélange ya salité. C'est pas bien. Je salue Goretu Luvuezo Mami. Mami Luvuezo Madame. Hey, Lopez, Chimène Lopez, c'est bon. Kardashian, c'est bon. Bruxelles, Yoka, c'est bon. Chimène Lopez, c'est bon. Eh, balobi Chimène Lopez, Chloé Kardashian de Bruxelles, Moutaboya, Sel Mokini, maman na Jad. Eh, mama na Jade Chimène Lopez. So bomoni naleki lelo mpona kolobela bato oyo moto akufeli bobandi kofinga, moto akufeli bobandi kotiola. Communauté congolaise bokomi na mote, bokomi insensible na douleur ya baninga boye neni. Hey, tobosani place touti eh. Ndeni place tookende ezala bien, ezala bien ta moto akufeli bozoloba ne azwi apusa azwi. Hey, yaya olela na moninga, il faut oyeba mpasi ya kokufela, faut kufela être cher. Président Koffi Olomide, nano namoni ye te keno moto akufeli azose moke na ye te. Ocomprendre? Alors bino bato na bato oyo bosali video moko boye ya mabe na émission moko esalama kala, bino boye kotia video, pourquoi bozosala biloko ya ndenge wana? Koffi Olomide, c'est notre chanteur, azali moto oyo adefendaka drapeau na biso libanda, c'est notre icône. Il a perdu sa maman. Eh hey, bamama, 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 moninga azolela mama na ye, moninga azolela mama na ye. Mama aza mama e. Mpo na nini bosala mabe boye? Bango bozosita bacommentaire wana, azwi azokosa ayoka pasi. Ah, bokomi banzambe, bokomi ojuge, bokomi okondamne. Bible elobi tojuge te, tokondamne te. Yank Katuku, l'ingénieur immeuble, Yank Katuku, ingénieur immeuble, mon cœur, mon amour, mobali ya moninga. Ah, Nzambe na bino bato botia bacommentaire manike kofinga, bofingaka mpo nini? Eh, bofingi Koffi Olomide, nasali video na nga, bofingi, bofinga nga na mpo nini? Eh, nga mpenza boye, mwasi ya kolona etelema, mwasi ya molai na tindo te, na faux chéri te, na vrai nzele, na vrai bebe. Eh, soko mwana mwasi akofinga ngai, opesa nga mobali na yo, omwana nde mobali na osepela. Eh, bino bana basi bofinga nga, pesa nga nde mobali na yo. Obi mobali na ngai, napesi yo Manike, kende, kende pa Manike. Mobali na ozonga te, aozonga te. Sia ntango bofinga nga, omitalaka bien. Eh, yo fille oyo otyaka bacommentaire ofinga, omitalaka bien. Eh, yo moko kuta elongi. Ah, Nzambe, na ofinga te, ata natika mambo abota, na ofinga te, na ofinga te, nabai na ofinga te, nabai na oclashe avec respect. Sous les kauka par Zuria, je te salue, mon boss, l'homme en robot, mon boss, sous les kauka. Fally Ipupa du CAF, la merveille, autrement dit, El Mara, El Marabios, trois fois Asel, aigle, aigle de feu. Fally Ipupa. Apesi bambote ebele place ozali. Tokufeli mama Ami. Moto nyonso aleka na quartier ata alia supu ya mama Ami. Ngo mama Ami, eh. Mama Ami. Nakanisaka mama Ami, mama Ababia. So tobunda na bana, obundisa babia mpo na mbongo, ye ifo akotela babia. Eh, nga mama Ami okotelaka ba, eh, nakotela mwana nga mobali. Mama Ami, mama Ami azalaki mama ya bana bazanga bamama. Moto oyo ozoloba mabe ndenge wana, oza motema mabe na mama wana, asalaki yo nini? Na communauté na biso toyebi ke moto so akufi, balobaka bolamu na ye, mais biso ekoma moto akufi, bakoma oloba mabe na ye, bakoma okosele makambo mabe. Hey, bamama, bamama mafuta, bamama nzinga, idéologie echange na mboka oyo, mabele ya nkongo ebebi, internet ekomi place ya moquerie. Koffi alela mama na ye te, mpe Koffi nde nani? Mpo Koffi auta na libaya, Mpo Koffi auta na libaya, mpo Koffi aza nani? Mpo Koffi aza na mikuwa te, ana mosuni, aza na motema, alela mama na ye te. Alela mama na oyoka soni, alela mama oyo abimisi ye na mokili oyo lelo. So aza Koffi eza mpo na libele ya mama wana, mpo na éducation ya mama wana. Mwana azalaka ya mama. Ah, baofinga Prince lobi boye wana akufi, babi Prince aolela ya lokuta. Ok, aolela mama na ye wana. Prince so atali nga, bingo mama na nga de John, eh? Eh, abi mwasi atembe sonda. Abi soda mama na nga soda wa babe azokosa ok aolela ya solo aolela soda. Quand on vit avec nos enfants oyo to elekanaka na biso na bango eyebi kaka bango na minute okofi otaka bolamu mama na ye asala ye abota ye abomba ye na libumu 9 mois longola zemi na ye te alela mama na ye amema ngambo likambo nini ba congolais Ba congolais likambo na bino eza nini? Problème nini? Ba congolais boko motema mabe boye. Église soki bapesi hélicoptère emata likolo Gigi Sakul balakisa bato baokende losambo dimanche oyo na mboka oyo ko masumu esalamaka te. Mais or que moko motema mabe, motema mabe. Yango ba baumbu balobi Congo ezala baoyo baa na libanda, bana na bango bakozala bana mabe. Ezala biso toza bazomaudire bana na biso likolo motema mabe. Motema mabe, moninga azwa te, moninga adondwa te, moninga aréussir te. Congolais manike ayeli na internet, asali succès, asala succès na ye, aboki kobimisa ko motema mabe kaka moke moke. Commentaire momeli drogue mo esika mpe namelaka drogue yango na bino tozalaka te. Donc vous dites des choses que vous ne savez même pas. Bobambelaka bato kaka makambo. Les sang de l'agneau, so oza na posa biloko na yo, famille na yo balia, bafuta ndako na bango, bekende na agence Les Sang de l'Agneau. Tala numéro nango na Tokos officiel, okomona Les Sang de l'Agneau. Oh, bozwaka problème mpona kofuta ndako ya na bino, moto afuta ndako na poto. Papa, tinda mbongo na agence ya Les Sang de l'Agneau, bakokende opesa, opesi ka numéro de téléphone ya bailleur, téléphone ekoma nango pamba, baobenga bailleur wana, bafuti ndako ya mama na yo. Olie baneve baliaka mbongo mama na yo, provision balingaka kosala te, otinda bango mbongo balie. Kende na Le Sang de l'Agneau, numéro nango ezali wana na, okoti na Tokoso, omona adresse na numéro. Oke na na agence ya Le Sang de l'Agneau, opesi bango mbongo, basombi provision, bapia bango mbongo te, basombi biloko ya kolia, baki otika na ndako na bino. Ovandi bongo pio, olie balela heure nyonso, otindeli oyo alongoli 20, otindeli oyo alongoli 50, mosusu otindeli ale na ye nyonso, apréféré bobebana. Agence ya Le Sang de l'Agneau eza wana mpona yango. Chez Djonga nde kolia komela. Chez Djonga 2, 15 rue Puy Dixme, 94 350 Orly. 15 rue Puy Dixme, 94 350 Orly. Chez Djonga 2, oza wana, oza na mposo olongola stress, kende na Djonga 2, olongola stress na yo. Botika motema mabe. Est-ce nde naza boye, so nalobelaka bato, nakoloba liloba Nzambe te? Yo yebi vie na nga, yo yebi ndenge namenaka vie na nga, mpo yo oloba na nga ke yo manike ozoloba makambo ya Nzambe. E biso nde bavrai servante, biso nde toservir Nzambe na vérité, sans occultisme, parce que nous connaissons ce Dieu là. Boza na motema mabe. Grâce te mola star. Hey, grâce te mola star. Ah. Naleli, naleli. Grâce te mola star. Botika motema mabe. Moto akufeli, boyebi mpasi aza koyoka, me bozosemoke na ye, bozosaleli ye bavideo, bosaleli ye bagag, bosaleli ye balike. Nazo comprendre bino te, congolais, hein? Mbuma oyo eyokaka mawa wana, mitema ya bacongolais etoboka, epanzana, ekufa. Oh, mais Nzambe, communauté oyo échange ko tozalaki boye te. Koffi Olomide asali bino nini? Eh? Koffi Olomide akufeli mama na ye, alela mama na ye te, alela mama na ye te. Bato mosusu mokolo mokolo akolela mama na ye te. Oh, amona su mama na ye te libela na libela, libela na libela, komona lisusu mama ami te. E Nzambe. Akomona ye lisusu te mama na ye. Esili. Po oyeba kofinga moninga so akufi fo oyeba mpasi ya kokufela. Totika pasi ezala derrière nous. Continue encore évoluer. Prince Babia, hein, l'enfant chéri de tous les warriors. Botika moninga alela mama na ye na kimia. Je vous en prie. Botika Koffi Olomide alela mama mi na kimia. Boyoka nanu mawa pour un moment. Merci na présence ya Fally Ipupa, merci na présence ya Spawn Macintosh Tsengo Kudi Bende, papa na Kert. Nasepela ye mingi na ndenge okenda otala vie na yo, en tout cas nasepela ye makasi na ndenge boza kwa bo assistaki ye, bokenda opesa ba condoléances. Euh, tolia bakisa pa kozala lelo. Euh, biso pe tokozala lelo wana. Moi, un contre te alaki mais lelo nakozala wana na Montfleury pour napesa vie nanga ba condoléances. Déjà na bi une minute na émission nanga de silence pour mama mi. Nayebi valeur ya mama wana. Mama wana tambusa mibali na biso. Mama wana azalaki baosala répétition, azolamba po bana ya bato mosusu balia. Mama wana moto azangaka mabe te, mpe azangaka bolamu te. Mama wana nayebi ye ndenge abandaki kozwa babia. Il aimait beaucoup babia. Nazo yeba tina te mama abanda kolinga shukuru makasi. Namona mama wana ne comprendre ndenge azolela babia. Alela babia na kombo ya mama na ye. Mama ya babia papa ndo ateka na zando. Alela babia na kombo ya bibi. Abi eh bibi omonaki mwana na yo lere azoya te. Mwana ya moke boye. C'était vraiment triste. Mama mi aya kolela babia na necropole azalaki wana si babia bakenda kokunda ye azalaki na necropole. Merci à toi mama mi. Lelo ekomaki tour na yo arena yo kiti. Botika Koffi alela mama na ye. En tout cas na osenga bino ba internautes s'il vous plaît botika Koffi alela mama na ye. Aomona mama na ye su te. Aomona ye su te. Esili. Esili. Aomona mama wana su te. Etikali na bandoto. Etikali na masolo aomona ye su te. Eloko omesana komona vie mobimba banda obotama omonaka mama wana. Mama wana alongwe. Mama okuti yo yaki okute na mokili. Mwana okuti yo oboti. Omesani na ye bongo mama oyo ntango ofungola miso moto ya liboso omona elongi na ye. Ntango ozomela libele elongi ya liboso omona yebaka eza ya mama na ye mpo atalaka mama na ye grave. Je veux pas faire couler les larmes, j'ai vraiment des larmes aux yeux. Nalingaka koloba makambo ya kokufela te mpo nakufela ya nanga Mireille Okito, oyebi nakufela ba être cher, nayebi mpasi ya kokufela. Nayebi mpasi ya kokufela. Botika Koffi alela mama mi pardon. Naye osenga bino vraiment pardon. Moto nyonso a clasher sur Koffi Olomide na otia matanga pa na ofinga. Na ofinga makasi na otala nsima te. Na ozela bino na façon nyonso. Moto nyonso ofinga Koffi Olomide na ofinga ezala prêtre na ofinga yo. Na ofinga mama na yo na ofinga tata na yo. Na botika ye alela mama na ye. Botika ye alela mama na ye. Asengi na ye eloko te. Azolela mama na ye, mama na ye. Botika ye alela mama na ye. Botika. Boyebi mpasi ya kokufela te bino bato nyonso bozosala makambo wana. Boyebi douleur ya kokufela te. Botika ye alela mama na ye. Qu'est-ce que vous voulez? Pourquoi vous vous moquez de lui? Asali bino nini? Aolela mama na ye. Pourquoi bokoma osala ba video bosangisaka ti na na président Fally? Botika biloko bosala eza mabe. Boni boye, boni boye Congolais aza su na mawa moninga te. Hey, Kimbangu eh, Kimbangu sekwa eh, Kimbangu sekwa mboka ebebi eh. Mama Nzinga bima eh, mama Nzinga bima, mama mafuta bima. Fumu Matu abima mboka ebebi, nkombo ebebi. Kongo ebebi, motema malamu eza susu te na mboka oyo. Motema malamu eza susu te. Tondima ba eglise ndeni boye. Eh, moto akufeli. Bozofinga ye po azolela mama na ye, asali bino nini? Azalaka nde moto mabe tosi toyeba. Bon, asali nini sikoyo so azolela mama na ye? Epi botika video bosangisi kaka na Fally mpo bo créer kaka ba problème. Mpo na nini congolais boye bozanga eloko osala na poto otika botika ba famille na bino bao souffrir awa botindela bango ata 1 euro te mwa makasi kaka na telefone na kifuafa ti oza nango kuna mpo na osalaka ba video mpo na osangisa mpo na ocree ba problème n'importe quoi. Botika ya lela mama na ye oyo ofinga Koffi Olomide oyo ezala moto oyo otyango na chaîne ofinga chaîne na yo. Govetti Luvezo Mami Chimène Lopez koyeka na chaîne de Bruxelles nayela bino fort bawa yo nyonso napesi bino mbote ebele. En tout cas oyo mpe napesi eza avertissement oyo ako ose na chaîne na ye oyo ako ose na chaîne na ye kotia eloko moko oyo econtredit Koffi Olomide. Ah, aoyeba aoyeba sikoyo tokufa bakufeli ti oyo tolinga te tosala boye te botika yalela mama na ye asengi ti mbongo acercueil epa motu asengi mbongo adra asengi mbongo ya couverture eloko nini yango bose moke na ye alela na ye te alela mama na ye te akanga motema mpo na bino abimisa mai ya miso te mpo na kolela mama na ye e bino bato bobota ye so boyeba eza mpo na mama wana mpo abotaka ye eloko nini boye kisi njoka napesi yo mbote ebele eh? Eh? Tata mwasi ya bana na ngai napesi yo mbote ebele donc tokutana na Mont Fleury nalingaka bino mingi je vous kiffe je vous love tokos wana eza avertissement oyo aose otie eloko mwa mabe na chaîne na ye na oyeba ye na chaîne na ye merci beaucoup. Omoni sikoyo l'artiste c'est l'improvisation na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info.